Tozali na ba fidèle nyonso ya Congo Check TV avec Darling Love la Canona. Mbote partout place bozwami la Canoni yo. Émission vous avez droit de savoir, bozaka na droit ya koyeba na chaîne bino Congo Check TV ya Yemoko le boss Sibumutombo leader à Pembe botama mulubo ka sentiment na profiter na pesa mbote na Brigitte Savaneux maman na Chancel bambote na esiko zwami na Emevo ka ba dollar moi sanzela linu bambote na yo toujours émission vous avez droit de savoir quand est médecin dans la bino analyse na bino ndebo médecin ko landa na chaîne bino Congo Check TV lelo tozo lobela j'espère bon mon ametiti ma déjà na réalisation azo balancer les biso photo oyo ya moi si kitoko bozo mona abilité mais akufi atiki biso ndenge nini bandeko balandi ndeko mwasi obozo mona azali femme commerçante akendaka na ba Dubai ba Turquie bani ka ndenge azalaka na poto to runa ope kotanga mboka te kwa bandeko balandi bazaki na mobile bino moko boyebi soki mwasi akendaka trop ba voyage ndenge couple wana ndenge ezalelaka souvent ba misusu ezala nango bien souvent ba misusu mwa mama tata ezalaka po mobali na mobali aza na comportement na ye bandeko balandi ndeko na biso ya mwasi mobali en tout cas Zou et mata qui est vraiment moi trop. A combien qu'on maltraité maman na biso ko beta ye à chaque fois. Otali moi si a pembe moi ça pembe a bon raté na robeta bani autikala na batache eza ki torote. Moi si a décidé qui a lobby que il faut ba divorcer. Le divorce tant tozo lobela divorce au mona mobali soka sengi divorce ezala non problème te mais moi si soka sengi divorce pour mobali a accordé divorce comme a vraiment passé au ka benda bika comme le moi ba raison mike yango lelo na plateau ya vous avez droit de savoir dans un côté nazam na moko ya bapandi sango Landry o vraiment bolandakaye na Congo Check politique mais titi mato le na transition après to kozonga. Oui, toza elongo na Landry oyo moko ya bapandi sango asala kabino vraiment émission ya politique tokosa na analyse ensemble comment na ndeko mwasi akendaki Dubai après ko divorcer na mobali akei ko se retrouver kuna akuta na mobali na même hôtel oye akité laki kokuta na bakutani loko pe baza déjà basi babota bana bango mibale ba pesani ba mbote po baza na bango binemité mangatu libale kufi mais baza en relation bana baza en kati ba pesani ba mbote puis mobali ebise non nga pe na yeli makam nanga moko boye na za na katikati ya butu mobali abengi mwasi o est-ce qu'on confond la rapporte na za makambo sola na yo mwasi pa zayi na ba idée ya mabete papa ya bana na mso alinga signaler moi le romorobo moi si a fongoli porte ko fongola moi ça fongoli porte mobali yaye a koti a bandi ko betaye j'espère bon mon photo wana vraiment ndeko moi si azani ndo moni metiti ma a bombier moi mukie pour respect na ba mama quoi a beti moi si a violé ti a komi na niveau ya robomae yango tozo sala analyse oyo elongo na Landry comment na ndenge mibali to ba mobali yo ko boya été yende fois boya yo po ezala bien bonjour Landry. Bonjour Darling Love, bonjour nabandeko balandi nyonso ya Congo Check. Ezama wape pasi na lisolo yo parce que déjà tous en mois de la femme. Moi eza dédié na mwasi et surtout toti kolekisa le 8 mars ezali bongo journée internationale ya droit de la femme. Eza pasi mona que o benga bango ba genre mibali ya bololo o balingaka te que moi c'est émergé o balingaka te que compte bancaire à moi c'est les kayaye o bisika ya échoua azo supporter te que moi si moko boy aya alikaye donc voilà Landry na kozonga na moi le roman bolobi compte bancaire à moi si les kaya mobali te ne mibali balingaka mais quelque part na ba couple ya ba oyo baza basi na baza ba femme d'affaires au mona moi si déjà soka remarqué nde Landry Zabwe azana mbongo koleka mobali moi et là moi comme na kati wana moi ça za suna respect mobali te po mona ke yepe azana ba moyen na ye soko landeli mingi ba couple comme ba biloka bongo darling antécédent ezali soit mobali abandaki konyokola mwasi alors mwasi abundi
na autorisation à mobali bien sûr abundi na kokendaka moi ba Chine moi ba Dubaï na ko defisaka biloko na kosa moma kelemba fond et mati alors moi complexe wana ya supériorité et là tarapé biso basi et là tarabasi de salara que impolitesse manque à respect ya mobali et quota oui ça c'est vrai complexe wana ya supériorité que akanisa kinini ngape na komi des salariés qui impolitesse et quota pe nungu quota en kati mabala. Merci beaucoup lokolo reconnaître en vraiment pas batu mingi balinga ko reconnaître bongote to ena na kaya ndeko na biso ya mwasi o autotika biso bakabwana ina mobali problème ni bakabwana mobali pour moi ça bando sala ba voyage vraiment moi trop et matisi mobali zuwa mbala comme ko beta tinde ko moi ça ke ko senga divorce mais quand un peu ko sala analyse loyo ndeko moi ça raisonna ki mabe ou bien a raisonna ki bien ya ko senga divorce. Darling bandeko balandi ba mesana na mabete mabe ba pesa rango temps otale lango esila mais ba mesana rango te tilwa parce que ba maman la biso yo ba mesana la mabe ya ba papa la biso lo ba koma ko subir yango na ba tension ba estomac ba me belé oyo mibali bazalaka ba mobulu na kala ba maman la biso oh papa la biso bazaka mibulu na kala lelo ba koma ko bela ba tension ko bela ba estomac eza ba benga ngo ba séquelle il y a ba choc oyo o supporta kana kala ba coup oyo encaissa kana kala ezongaka maman la biso réfléchissait qui m'a bête darling a réfléchissait qui toko makasi parce que mobali aza violent na ko beta suka ko bomayo na place que abomangate na mona tabana nga kokola vous mettez que na divorce moto alingi papa ya bana na ye tango mona ke na bandeli ndenga bande déjà ko beta ko maltraiter wana ezaki premier po papa na biso bande déjà ko sala to ko benga ozuwa parce que maman ando voyager vraiment moi trop yango papa ando ko supporter lisute yango papa comme na niveau wana ya ko beta tango lingi mobali na yo pourquoi pas luko kata no banzela wana darling banzela ya voyager oui moi c'est singela sala autonome d'une certaine manière tant abandaki ko voyager j'espère bien kazwaki approbation ya mobali na ye donc mobali apesa ke nzela abi mama ye moi si pe singela luka voyager c'est vrai que si papa comme à la niveau ya ko comme na zuwa ya ko beta moi si c'est que peut d'une part maman c'est les ça qui sont portés au moni lelo basio ba femme commerçante oh lelo ba simbi commerce ya Dubaï ya Chine qu'on se le dise darling maman va se comporter très mal na ba couple au comment na maman zo ebisa moninga ne moi si moninga yo vandi awa mais Dubaï kuna nde vite vie c'est-à-dire kuna sobokei bandeko ya bibali bazalaka kuno balakisaka nzela ba commissionnaire o bayebaka mo banzela ya ba wenze ya banini ba komona bango ba petit chéri ya ba mama wana to ya bandeko wana ya basi pozaka ba mate bakendaka ba Chine Dubaï ba mama nyoso te Landry oui to tena nous en général poto comme na place ya papa na biso tina niveau comme ko sala zuwa abanda ko beta moi sinaï to yebelo retinda qui était peut-être moi ça comment qu'on se comporter ma bé a comment qui moi ba écart de langage ko ya peut-être abimi na ba camarade moi moziki moi week-end ayena kwiti ah maman to analyser hein ayena kwiti yo mobile abima ke kenda ki cop na ye jour wana ezaki journée ya ko pema po makamona semi na mikila poto semi awate papa na Dubaï mais ba vivra na Europe N'Europe eza moi sabimi ake kayu mobali abima ke kayu jour wana peut-être mobali akendaki kayu te ezaki journée ya repos yo mama obimaki okendaki moziki ozongi kwiti ozo reconnaître tati donc faut pas simba yo bala les zones na canapé mobali a supporter les lots a supporter lobby bapelle ekota na inerte bapelle comme okota ba 1 heure mobali face à la zoua darling et comme à niveau comme ko biso yo nzela na zomona okata yo pe le rôle oyoki déjà goût ya ko simba mbongo te mais ya libertinage okoboya kokata nzela wana nde ko mema pe violence te na kata pa kanda wana ya zuwa po zuwa mobali ezarara ya obeta
zuwa mobali ezaka fona sale faux zuwa mobali yangwana. Merci beaucoup Landry wana ozaki naka na monde to condamné maman na biso to ena naka ya divorce mobali tant moi ça sengi divorce est-ce que comme na niveau boma inde papa na biso bomi moi sina yango no te ko bane bandeli bande ko balandi darling que azaba race to za ba catégorie ba race bela mibali ye na chena race mibali ya bololo c'est-à-dire mobali oyo pona ye esengo na ye eza ya konyokola mwasi mwasi wana fa suka kaka epana ye suka kaka pana ya koke place mususu te donc ata nyokoli ye ata buki loboko ata toboli ye lisu c'est-à-dire ndenge baboyani wana suite fin et suki kaka pana ye akoke ne pas mutu mususu te. Donc quand c'est divorce ya maman na biso et ça qui m'a bêté c'est une très bonne démarche oyo na moi naïveté hein to kobenga ombongo na moi kozanga moi ko tchaba garde fou nde salier que ememe na liwa mobali esi boboyani mama ata bobota bana 50 beaucoup ten hôtel boza couloir moko abengi maman na posa na sola no na butu mobali bobota tala mise moko emba banga mutu oye siko me mutu aya liboso na yo te e banga mutu aya liboso na me oye siko te po mutu oya botisa yo mwana ayebi darling ayebi mobali akala yebi ndenge la kango zana azaki na makanisi ya mabete po ayebi ki aza papa ya bana na ye papa bana ya ko sala eloko moya ya mabete non akose eloko mabe parce que bakabona déjà pour na kobeta bakabona déjà eloko boyela ki mobali na ye eza kobeta pe kobeta ya kobeta penza poti azo asenga divorce c'est-à-dire a komisa ke penda donc veut dire a komisa ke peut-être na hôpital à l'agonie nde bande ko batei babi mama e so continue ka okufa yebwa mitali e na poto état de droit na kufa na posa bazonga na babokola bana na bango po batu mingi divorce il faut yeba tango zo senga ngo ozo cha vie ya bana o wapi. Darling, divorce est bien té, c'est vrai, mais ça paie bien. Et ça bien té, et ça non pas bien té. Non, ça bien na couple o babota té. Couple oyo non seulement tous les deux couples. Na ko s'expliquer. Couple baboti té, et ça bien parce que mon amuta ça OK ça la chemin na et compatibilité ça la quitter OK c'est bon. Et ça paie bien na couple oyo baboti pourquoi darling? Yo ozonyo kolanga moni bana bazwaka idole ya ba parents c'est-à-dire ton bobo kola bana moi non mobali amonaka chaque jour ndengo betaka mama na ye yeba yango mato kita akobetaka mwasi na ye moni kanda wana jour moko akolever mbata atala baraka se maîtrise nga na kobeta mwasi te ndenge papa sondo beta mwasi jour eza eloko wana kokota ye akobeta mwasi na ye et puis après ako regretter non c'est parce qu'il a vécu avec ça soki mwana ya mwasi azomona ndenge mama bimaka mama mwasi libala bimaka ke na komela masanga zonga la kuiti mama mwasi libala dekushaka yeba yango mwana wana tala pa kindai a moins ka ibanzambe so atala pa kindai que ngai na ko se comporter comme mwana ngai te et ko rattrapa kai bana bakolaka bazwaka comme exemple ba parents ce qui est simbité darling est simbité vaut mieux na vivre pour que moi si oyo na comprendra pas si ngote yo kuti mobali saka bona moi si na ekala okuti bana mon maman bana na zambanda na to konyo kola bana pourquoi vous comprenez ce que pour na moi si on a koya na boule que nga na bana na nga bazo représenter nga ke na zambanda tanga konyoko elanga bana na côté lema parce que je suis vivante papa wana tanga komona ke mobali ya mwasi bakabanya e azonyoko la bana à côté lema parce qu'il est vivant vaut mieux se séparer à l'amiable darling pour na kolisa bana wana ke moko kufa ozanga moya ko sela bana intervention là je suis pas d'accord. Merci beaucoup. Quelque part, un peu si pas si makasi. Ce que mon inga sengi bo divorcé, la gravité
po to mona ba mama boti bana 10 na mobali bokabwa na bino po nzungu na nzungu za na mufinu kunango okoko bando forcer zo simbate o mona batu so a forcer tina kibopaka e simbite bokabwani to beza normal faut on dima réalité oyo zo vivre kolinga teke o sala lika moko boy oya ko regretter na sima lelo papa mbiso azara na na poto lelo bakangi na Dubai ake on se retrouver sko vie ya bano batikali mama kufi ba o bake na prison tout ka wana ezo pesa pasi makasi une assistance sociale hein ba kolukela bango orphelinat so bazana mike baluka ba parents adoptifs au moins basi boche bana alors que ceux qui bokabona ki mignon à l'amiable de bakabona ki wana darling maman qui a sali chemin nae papa va zo la chemin nae bana na tomo bokaboli na vacances bana bayebo na vacances bana bayebo bokaboli bana bazo kola bazo mona que OK c'est bon maman elle est heureuse papa il est heureux bazo kola pena tala bana basadaptera na bango darling bana basadaptera via lelo eza vie o ba maman na biso akala ba vivate lelo tozo vivre ba réalité autre. Vous comprenez? Papa na biso na kala ba bandeki kozwa basi ebele mais ko betate Zwana yo mbanda linga basi nyonso yo moni okolinga sokeza ya yo te bo excusez nga bandeko balandi sokeza ya yo mais ko betate tango linga kango tika omona kanga elongi trace te darling okotika nga na trace nelongi pona nini est-ce que tant papa na biso mama na biso ba sala kanga na butu moko boye pona botama ezaka pona yo. C'est ça aussi la question qu'il faut se poser, darling. Merci beaucoup. Comme na biso déjà presque na fait analyse na biso conseil nini okopesa na bande komi bali bazara na motema ke soki moi ça lobi aboye il faut luka atia trace ndengo lobi wana il faut luka amona nde biso basi tozara oboye na mobali olingi o se plaquer un peu mobali azwa moi si pe ya bien à se retrouver mais naka ya ba mibali ezara bongo te ya olinga mona moi si wana banda ko souffrir po tiola ndenge kaka ezalaka na bite conseil nini okopesa na bandeko en tout cas banda to botama ba o pe ba ya liboso na biso ba yebi ke mibali balingaka soka kabwa na moi si foka nyokwama mais na kosinga na bandeko na biso ba kolanda biso na mikili ya poto papa soki simbite tika eloko lekitiki ezate soki simbite omoni ke mama zo sala commerce na ye abandi business na ye et comme si femme indépendante et puis qui indépendance na ye comme si na libertinage azo respecter soutien zo na place na yote soka sengi divorce accorder divorce mieux vaut vivre séparés na ba tension il y a bien pour le bien-être des enfants que moko ke na lilita musu soit ke na prison et puis prison ils est Congo té darling prison mundele bakokatelo combien et puis Dubaï déjà meurtre bon eza koboma bakoboma ye à moins que soka zali na mikanda ya mboko place avandaka bakosenga que ba rapatrier ye pour que ba juger ye selon juridiction ya mboko ya azola mikanda là c'est autre chose donc ba papa et simbité ko forcé te moi si wana basala kapo na yote peut-être ozo forcer ozo me makanda lisumu ya pamba tikaye et côté yaye vaut mieux conséquences que conseil au conseiller alio kité ba conseiller ayo kité a memi tina niveau que asenga au divorce accorder divorce fais ta vie continue ta vie vie c'est limité na moi si et puis moi si darling moi si na hebité hein moi ça va bazo kola bazo basi bazé belé pourquoi oko luka o baby ça avait vie innocent abatu basinga koya na mokilité o boma o la ta haine tina niveau ya ko boma maman la bango o se retrouver dans la prison moko se retrouver na lilita na koboko la bana wana soyons conséquents voilà merci beaucoup mot de la fin na yo et puis bambote na baye yo. Voilà, merci beaucoup darling, merci déjà Nayo, un grand merci à l'équipe de King Nabiso, Meti, Ntima derrière la caméra que je salue pour son travail. Na pesi bambo te belé na baebangai Sherazade Pans, Nicole, la Moscovitch, Bisika Kolanda Biso depuis Moscou, bambo te belé na tonton Bio, ça c'est mon frère, vraiment mon frère, tonton Bio Makengo. Je te donne de gros bisous, gros bisous Naya
Laurent Makengo, mon papouche, Adaka Bonzo, ma grande sœur propre, Longwa Kongo Koma Muluba, Babi Bala Mulubo Kelengi, n'a évité quoi, Toko Bakango Kaka. Un grand merci encore, Nabo Sente Moutasuka la Pesambote. Un grand merci à ma grande sœur, la bourgeoise, la brésilienne, Aurélie Makengo. Merci beaucoup. Comme la mission de jeunes asuka analyse na biso vraiment to sala ki ba papa ba maman to lingana ya bomo il faut to kabwana ya bomo no ke to lingana ya bomo to kabwana ya kokufa vraiment ezopesa pasi tala lelo papa na biso to ebite nini oyo kokomela pour de jours bomi mutu c'est que yo pe faut ba boma yo ça vraiment kitoko te makasi un grand merci à le big boss papa Sibou Mutombo. Merci papa bambo tebele na encore na Brigitte Tavaneux maman na Chancel mon vieux Georges Zunga to sa ngora ndenge to salaka e ko sala bien makasi o tetela ke mafumbe bambo te na vraiment ebele makasi famille Kamiende momba na Londres Dolly Kamiende Karine Kamiende Flore Kamiende Benny Kamiende bambo Bino, puis na Prêt-à-Color, moi ça mondole depuis France, Madongoma la patrona, 1000 fois patrona, Madongoma, Motema ya Fiotingoma, depuis Suède, Bambotena, vraiment ébélé, mon chéri. Et puis merci beaucoup na notre réalisateur, Metiti Mansala Somosala Kitoko, Malé Meme Kitoko Makasi. Oui, vraiment son abosani wana base à Darling Love, Melina Piakanga, moi si taille, moi si goût, moi so Simba hydroquinol 2. Moi, c'est Azolo Moulaï. Merci beaucoup d'assistance. Tomonani.